Maman mouille en moi qui me passe pour te boire langaï. Il ne fait pas besoin d'un passe pour te boire langaï. Maman le va qui était. Dengenda. Talaba maman naïo. De Kambouana. C'est mon acanis en avant de Colella. Nazan la photo. Il s'en a un poche. Et si Kanyot tout la kende. Nazan la photo de maman naïo. Tant ouais, le vanaba maman. Dengenda. Tara. Ba mama na yo. Ba mama, tala mwana na bino. Foto wane za nangaye. E sika nyoso tunako kendaka. Soko na kanisiri kambo ya nkolo Yesu. Na kuluzo nini kukufa na ye. Kasi, mame. Tala mwana na yo. Mwana, tala mama na bino. Sadiri, soko na kanisiri kambo ya nofrema pasi. Awa na mwane, ndako yoto zaraki kulala. Ah, mwane te. Ndako ndenge boye zalite. Sari ndenge basara ka bandaku e katra kwa. Bandaku nabisi zalaki ndenge boye. Bon. Wana na likolo, sari na mwangu. Mwangu itolo kina yango. Bon. Kitungo kuna na kwa kuna ikufi na yango. Kuna peye kufi, ale, isaliboye. Kwe moko izalaki malamu. De matiti, matika lakandi susu, intact. Tangu mbula izali kubeta, mama avuandi na kuwa. Isika wano mama titi mazali. Biso toye kufuando tututura mama. Alor, tokamati basakto, lati, tozibi boye. Ebya. Mbula kusila bise sika wana. Ndaku yonso tu, yesie poli. Kasi, yesika wana tofuandi ti. Mbula yango yesili. Tango tobandu kulela. Mama mayempe mabandu kubimena mmisu. Abandu kulela. Dekambuana. Soko nakani sina bandu kulela. Ah. Ezala ki mbeko batu ngila bise ndakute. Kasi, soko bise tobanda ki kungayi na zala ki na mbula mitano na kubusa na te. Dekambuana. Ngana azalaki na mbola mitano. Papa fumambanza azalaki na mbola sambo. Kasi tutunga kinda kwa mama. Tala na ndenge na paswana. Kasi soko tobadu kulela mingi. Papa tangu kwa mwilu. Oh. Ale. Pesa makasi na bana. Miku banga na binute. Oyo nini oyu. Bopoli. Bokufa na binu piate. Bila mape vizali te kati voku kufana binute. Kubanga te. Nzambe kusali sabiso. Tango to woki boyeto. Jwi makasi. Batu msusu. Oyu bazalaki bafuazena biso. Soko bazali pamba te balabala. Ndenge ndako papo kulutu. Izali kuna ngombe kitsuka. Ebye. Oyo. Birgi iti. Tikalaka kati. Tina mkolo malelo. Ya zalaki fuazena biso. Kasi. E kuki kusala bate mama bima na ndako na ye. E sika wana kizala kiboye. Patetu kena kubumba na mbula. Na ndako wa tata wana. Kizala kimobeko. Bazala kikusurveye ndenge msusu. Vrema pasi wana na kuka mwaka. Tango tuzala kibana muke. Pambate mtu kuboko la biswa zalite. Solo tuzala kideburiyari ngayi na pamofu mambanzi. Tuzala kibana. Ba debrouillard ndenge mususu. Il faut tout le que la maman est loko alia. Il faut tout le que la maman est loko poate to sumile ye lamba. Yangwana to kei na kati na zama to loko loko tabandika. To sali ndenge bankoko na biso zala kusala. Ale to ye kuteka na mbanzo ngungu. Malgré autorisation te. Kasi il faut to kima. Pote tukana kuteka bandika wana, tosumili mwa papa saka farini, mama pardon. Oyo saka farini, ya ble, ya wana neto ya kulatisa mama na biso. Bamba te izalaki mubeko, bandeko na yeba zalaki. Mandeko na yeba zalaki na foti te, meba zalaki kukima kukangama. Opesi mama iloko, bakangiyo, jijumate, ale, oke irelege. Yangwana malamu nebisu moko tomeka. Soko totungi laka mamandaku
à l'âge de 7 ans. Wana kadisaka kasokompasa ndenge nini wa ndezalaki na biso. Moïlou a été condamné. Emprisonné à Estville. Elle va continuer Awa. Et elle n'aura pas le droit de sortir de plus de 100 mètres de sa maison. 100 mètres. Et la première personne qui l'aide. La première personne qui lui donne à manger. Koliate. La première personne qui lui donne ne serait-ce qu'une bouteille de maïs. Arrêtez. Emprisonné. Mangala. Est-ce que c'est clair? J'ai rien entendu. Est-ce que c'est clair?